ba tata ba mama bandeko ba frère en Christ ezanga wabino boye bina kombo ya Daniel le messager Daniel Galates 4:16 à cause de la vérité nous sommes devenus leurs ennemis mais vérité ezali ko fingate vérité ezali te kozala très impoli vérité ezali juste clé ya venir ya mutu soko zana yango ozana fungula ya bomo o Yesu alobi vous reconnaîtrez la vérité va vous rendre libre alobi na kati na mokana na Jean 8 verset 32 Naye awa na émission ya tolobelavie.com obino boyebi alors ebele ezali ebele na kati na mitema pe na kati na mitopo poumon ya makamuna nzambe alors oyo tokolobela pona bana na mboka alors mingi bafsambeni na bandako mingi babimi na kati na betonga basusu pe bazana badute bayebi pe bakokendete mais na ngi kolobaka ke loko moko banganga bandoki ba magicien Batu okitisme, batu oye ba kena kofoke ba esprit, na ba cimetière anwazi le seke, ya patin, walo, bango wana ba kangi betonga. Beglise yebele e kangami na maboko ya ba towana ya misala ya soloka. Alobana na nzambe pe, bazala mama kambu ebele na mitema na bango, ba yebi bipayi bako kimelate. Ezalo kola mutu oyo, a yebi konanjete, azana kati ya boatu, boatu e pasuki, Mais nyoka zali koleka na kobanga kotinda asimbi mukila ya nyoka. Alo nyoka soki osimbi na mukila oyebi akosala nini akododa yo. Nyoka ngo zanani ba serviteur au Philippiens 3 et lobi attention aux chiens na 19 verset 19 alobi ils sont là seulement pour le ventre. Alors souci na nga zali ete na ye na Ezekiel 33 sentinelle ko vanda kimiate Belela beta kelele pote soki ba oyo bazana kati na mabe ba serviteur ba mbwa oyo Galate 3 to lobi bo bandaki na nzambe bo suki na satana bazonga na nzela alors okende ko belela bango na ba oyo nyonso tu balembi bazana kati na mabe c'est-à-dire bazonga na nzela alors soki oyebisi bango te winga nzambe na koboma bango na mabe na bango Mais na ko déclarer makila na bango na mutu na yo. Alors na boyi makila ya batu ekwela nga na mutu, na boyi makila ya ba serviteur ya mabe ekwela nga na mutu. Yango na yepo na koloba, basali ya lokuta. Oyo ba le prétendant prophète. Oyo Matthieu 24 24 lobi bokeba na bango. Oyo 24 15 elobi bokeba ba abomination ekoti na kati na betonga wana. Alors bokeba na bango Bo vanda na bandako na bino bo sambela na bandako la voix du peuple c'est la voix de Dieu po nzambe ayoka mongongo ya peuple sengeli peuple a se soumettre na ba loi divine eliki koloba nini congolais kota na ressources ya repentance longwa na bondoki longwa na moyibi longwa na lokuta longwa na bondumba longwa na makamo na mabe nde bokomwa na loboko ya nzambe oye tali congo Yeba ete mabe etondi mingi na Congo. Kabila azali épreuve pona ba Congolais. Oyo nzambe ache. Tikala ko yeba ete corruption ou kanyaka po simba mutapesa kango autorisation de leka nzambe. Soki aboyi eko simba te. Jobe nzambe apemetaki satana ya na bomo ina ye me asimba bomo ina ye te. Elingi koloba mabe moko ko yela yote soki nzambe apesi nzela te. Kabila azali épreuve nzambe ache li ba Congolais po bazonga na nzela. Pomboka ekangolama esengeli toke na resource source yango za nini ya kobima na mabe kotika mabe nde tomoni loboko na nzambe baye babomi mboka ezali sentir oyo bazali pembeni na kabila kabila yeko kuta kaka mabe na kati na Congo mabe nyoso ya mokili ezali na kati na Congo ezali kola tata lopango akombola kate bongo lokatere akokombola ndeni nipote yo moko za exemplaire te oui banani babomi Congo ezali basali ya lokuta Oyo boyebi ba serviteur ba mbwa ba kimi kisasa ba exploiter ba mama ya mapa ba exploiter ba mama ya makala ba exploiter ba mama oyo bateka kafufu ba kosi bango na ba dime na ba ofrande ba vimbisi mabumu na bango ba yesu ko na poto pona ko exploiter ba tonesha fodage ba sto sécurité
bato oyo basalaka sécurité pona ko exploiter basi oyo ya ménage pona ko exploiter basi oyo basalaka musala bakoko lokola bakosi mia to mingi na kisasa baye awa na poto pona ko exploiter bato alors tokoki kotika yango ata mukete oui na besi mboto na ngai na bakombata oyo ya Belgique naza ko soutenir idée ya Bokechi wa yambo na komanda yeso na beti sete lisusu félicitations na frère na ngai Jere Fonge koma na kobeta sete ba mona ke moto aliboma lelo ba pesi raison awa na France na yemi no kopesa mbote na ngai et pas assez les uno le préfet de discipline telema bana ko yebisa ba mama bo se mobiliser na ba odombo bo se mobiliser na ba babe masombo bo yeba ya solo ezali kaka politique te musique te mutezali ko distraire batu binzambi nzambi ekangi batu binzambi nzambi ezali ko distraire batu bo yebisa basi na bino bana na bino basale la Josué 24:15 moi et ma famille nous servirons l'Éternel nzamba zeso na baba timate nzamba sabima yesu ayaki abimisi batu na baba tima ailobi na femme samaritaine na Jean 4 verset 20 à 24 l'heure vient c'est déjà venir où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ayebisie na verset 21, toujours na Jean 4. Oui, boko sambe le susu, na bangomba te, na mangengenge te, na Jérusalem te. Et komi ya mutema, boko sambe la nzambe boyebite. Balo banini, soki bango balobi pona badimi, bazali ba serviteur ya mambwa, bazali ko splate bino. Ba prophétie na bango, ezali ko ta na nzambe te. Prophétie oyo ya nzambe, ifwe ko kisamana bomo ina yo. Ba prophétie na bango, ezali ba pratique abominable. Oyo bazako ko konvoke be esprit na kunda oyo bazako ko konvoke be esprit ba kufi bazako prédire avenir ndenge Saula salaki na 1 Samuel 28 yango batata ba mama bandeko na lobi bolongo na maseki bolongo na distraction na ye awate pona ko na chema ina monokote na ye awate pona ko sepelisa moto na zali naître na zali le messager oyo na tinda mi na ye moko le mei masia yeshua le bulldozer médiateur entre Dieu et les hommes Sali bozali koluka ezana babati mate lobiko bozali koluka ezana babati mate balobi muta maladi ya 38 ans na Jean 5 na Besteda abiki samaki na maladi ya na hôpital na église ya lokutate abiki samaki na libanda la femme samaritaine ezala ki na église te na libanda Bartime ezala ki na église te na libanda oh Yesu pona kobiki sayo akosala publicité ya campagne te akotia ba spectacle te boya miracle kozala wana lokuta miracle Yesu abimisa ba nyoka te, abimisa magorodo te, Yesu atutukisa bato te, Yesu aloba kaka, lève-toi, prends ton lit et marche. Telema tubela po obikisami. Naningi kolobela yo, mosusu, oyo ba mari de nuit, ezako visite bino. Me vani na kimia, olobi te ngai, c'est normal. Me balobi la petit vient en manja. Tika la koye ba so bazako visite na butu, ezali ba messager ya butu, ba kozo makasa ya mobali, ba komema na divorce, okozala neutralize. Bande konanga mingi pe ba kimi bandaku balobi toke kobomba na betonga mebi pa yokei odone seke ona soke ezali nganga ezali ngunza ezali tamfumu ezali mambi nkundi yende mutu avani na kati na temple wana oza ko participe na musana na bango ya soloka ko kanisa tenza mba koyoka yo ko kanisa tenza mba koyoka losambo na yo parce que na no sosolite bozana kati na ba sentiment bozana kati na ba distraction Pona koloba keno nzambe akosala nzambe akosala soki mwasi mobali mokolo mwana moke mpaka obandi kocha discipline abo moyina yo olongwe na mabe nde omoni loboko na tata oui na yemi na koloba lisusu na bakombata oyo ya France oyo baza kotema la politique na beti sete botele mela bi église bazali ba commerçant bazali banganga na lobite keno bango nyoso bazali mabe bo ya malamu bazali me 97 bazali pourri ya malamu bazali misatu ngeli bo lukabango ndenge balukaka minu ya soso oui pona ba dime bokolo bakeno ba dime na lobi na bino na mokana na Jacques 1 verset 27 et lobi nini vraie église sans tache ni rude oyo nzamba za kosenga bolona na bana babola bolona bitike bolona na basi bakufela mibale na ba opprimé na ba abandonné yango nde mabele ya kitoko bokani satebi pai mota telemi na ba chenete milai bwike bazali ya nzambe verset na ba chapitre ebangisa binote Nicodème na Jean 3 verset 8
Malobiete, azala ki pe muto oyo, docteur de la loi, docteur en Israël. Mais azala ki na ba chapitre le kola bango. Azala ki na ba verset le kola bango. Mais komo na ye ba leko bangisa, komo ne zale ko pesa lobiko. Mais azala ki na kati ya lokuta. Asosola ki ayibisi Yesu, kota la kombote, nazali ya lokuta, na ye sembo, na ye koluka sembo, po yo ndo zali sembo. Ba bangisa bino na ba chapitre na ba verset te. Chapitre na ba verset, elobite bazali ya nzambe. Dans leur main, ils ont la Bible. Mais ce sont des sorciers. Toujours rempli dans les églises. Ne comment si mobali, bipa yozali. Ngai na telemiawa, na yebi pa ina uti. Ngai na telemiawa, na yebi ni nazali koloba. Ngai na telemiawa, na kobeta sete, na kobeta sete. Bobima, bobiki sabomo yabana na bino. Oui, Jérémie 51 verset 45 le binini. Sauvez votre vie mes enfants. Elongi koloba nini? Bobima na kati na betonga wana. Bipai ba nyoka ba kokamba bino, besko ba kokamba bino, ba koboma bino. Bazali ba serviteur. Ya Jean 10 10. Bazali kaka pona ko dévorer, gorger et détruire et voler. Bobima. Alors le vrai berger prendra soin de ses brebis. Il le donnera la nourriture en abondance. Elongi koloba nini? Matea ya solo yango na yene yango. Matea ya kofungula bino miso. Matea ya kofungula bino matoi ya kolongola bino la sentiment na ba discussion boyeba ebele ezali to banako sola na bino na emission oyo na chaîne oyo ya tolebelavie.com ebele ebele banako landanga chaque semaine pour la kolobela tina na bino kolobela ba semi na kolongola ba église baza kozwa bino bana ba simi bino mabumu ba su ba semi na bino ba sacrifier yango na monde na soloka ba prophétie ezali ya lokuta. Ma prophétie na bango ezali prédit par la science par l'occultisme au bazali ko évoquer yango na kolobela mino ba mikole koya to kolali sa ba vidéo o to ko filmer bango na ba cimetière na zile seke ya ba paté ndenge bazako évoquer na ba bibembe na ba cimetière pona ko ko konta na kati l'église awa na chema ina monokote na telemi parce que na lingi Congo na telemi parce que na zali congolais na telemi parce que na lingi mboka na ngai na lingi peuple na ngai peuple bima na sentiment nzambe za suna batimate nzambe bima. Oui, na jande akota ki afiakoli ba prêtre banganga zambe fimbo alobi na bango vous êtes des irresponsables botiki makelemba ekoti ginumba ekoti oui moyibi ekoti oui makambo ya mabe bosoto ya mbindo ekoti na kati betonga Yesu abima abima atikala kozonga te yo yozolo bakela kokende wapi yo ba komisa yo diacre ba komisa yo pasteur ba komisa yo protocole ezali kaka papa sala elembo na yo etoile ezali kati na yo toke na kati na mokanda na Matthieu Dieu balobi Herode amona ki etoile ya Yesu ndenge bamona ki etoile na yo pasteur etoile na yo diacre etoile na yo protocole oyo ba pêche ba grade oke koluka gloire oke koluka honneur mais balobi Jean Baptiste aboya ki ba gloire aboya ki bonheur alobi ngai na limwa Yesu abima ngai na kita Yesu Amata, pour la cotale sa kenon, dans Jean 1, verset 6, il y avait un homme envoyé par Dieu. Son nom c'est Jean-Baptiste. Il est venu pour témoigner pour la lumière. Mais il n'était pas la lumière. Mais le loyer bango a eu place à Yesu. Ils ont eu place à Yesu. Où est la place de la croix? Ils ont pris la place du Seigneur, la place du maître. Bango a eu Sika. Pour la cotonzabino, on donne ce qu'on a. Bazal ko pesa bino nini. Bama boko ba jote nina moutou. Bazal zo bino mayele. Bazo ba chance na bino. Bako zo bino nyonso na bino. Ma boko bako simba bino mabumu. Bako zwabino bazemi mingi bazemi longwe ha mingi bazemi longwe mingi bana bakeyi pona mabumu bako simba bino ba maboko bako simba bino na mabumu bako zwabino babana oyaki na pasi ya lokolo balimu si pasi ya lokolo batindi yango na mukongo wana kaka po ba gere yo bazo na control o comme un otage en esprit o kaka za exploitation na bango financière physiquement spirituellement oui bokeba na bagenyo bokeba na bagenyo na bamba salaka ezali ka pola ko gere bino ba veiller spirituel na bango ba veiller ba ko proclamer na banda ko na bino partout ezali po bazo contrôle à bon abino bobima na makambo wana ezali ba pratique abominable bobima ko se souiller peuple congolais ba papa peki sabasi na bino ba sambela te ba pasteur wana ba tuwana ba sala lokuta boye bisabango bala mukana tongo ba kende ko sala ba kende ko sala ndenge David azali ko sala akoboko la bibwele mande ko sala nzambe bazana mai na makila mikana na bango ba pesa bato ba sala yango balia ka sedike balia ka RSA oui ba kende ko sala
opesa bango mambongo te na lobi bolona na bana babola bolona na bana bitike bolona na veve wala mabela kitoko bolona na basheni oye banga kanzambe bo pesa bango ba materiel bo pesa bango ba instrument oye ko permettre bango ba pasaka message ya solo yango na lobi mobilisation totale urgence a na kati na France oui totalement parce que na France ba totalemité ba ko sabinote ba bangi sabinote moto moko te akomodiri mutu akomodiri mutu azalite et comme na tanga ko bimisa ba tole église yango na lobi na réunion ba combattants bino ba combattants ya France bo tellement pela ko telemela binzambi ba mama ba semela bandaku l'église e kangama bo pesa ba avertisation na ba walo na ba pasteur na nyoso bo pesa bango ba avertissement bo averti bango c'est fini ba porte l'église amine kangama ba komi ko futi sabino ba taxe d'habitation ya ba ban est-ce que nzambe mutatine bango ba louer ba sali wana nzamba tini bango te ezali ba commerce bazali ko sala na nzoto na bino bazali ko kufa nzala bana na bino ba kufa nzala ba otanga malamu te nikola ba distraction na bango bino ba obotinda kambongo na kisasa bo yebi sabande ko na bino a partir d'aujourd'hui ceux qui bazali ko continuer ko kena ba batima wana na l'église catholique wana tokotina mbongo te bakolia te bokomona changement mabumu na bango ekokonda ekokota oui pona église catholique balobi le pays va mal oui le peuple debout esengeli yo papa mosengo bana kotele manano oza l'exemplaire ya kobima na balabala bongo biso tolandi yo muyiba koti na ndaku papa kimi atiki babo mabana wana papa ndenge nini olobi boye koluka pe koluka solution na Saint-Sylvestre mendaku bobani kotonga esilite tokobeta bino maboko église catholique tokobeta bino maboko tepote musa na bino ezali inachevé bosilisi yangote oui batata ba mama bandeko pona ngwanda azali discrétion totale pona peuple congolais pona ngwanda azaka na potote un vrai combattant un vrai opposant akokene na mboka atika kobundisa Felice abundisi Tshisekedi asenga nzile te asenga ngunda te ngwanda banda kosala nanu vidéo contre Kengo banda kosala vidéo contre Mokolo Popo banda kosala vidéo contre ba onyoso to bazana place wana mboka bino ne bomemi mboka na ba pasteur alo itozalaki nanga koloba yango wana batata ba mama bandeko à la prochaine tokuta na bino nde nzambe na ngaya pambo la bino nzambe na ngaya mona bino oye bimi lelo ebota mbuma na bomo na bino era musabino bolongo na discussion na sentiment bokeba boko kufa lokola mpese na zana basoso ngai wa bino le messager molobe na batu molobe na bino moi kuji Daniel le messager Galate 4:16 wa mulumba wa kimbangu wa lumumba. Bye, au revoir, à bientôt. Les messages du Seigneur.